Voilà, au cœur de l'actualité, mesdames et demoiselles et messieurs, merci parce que vous êtes très nombreux en train de nous suivre en direct de votre site Fimbu na Fimbu, et merci également parce que vous avez choisi cette chaîne YouTube comme votre chaîne d'attache, hein, donc Karandeto Mesango Pesabino, un travail de qualité chaque jour. Par rapport, il y a l'actualité musicale, l'actualité, il y a vie sociale. To vivra à na Kinshasa, pourquoi pas na Afrique Mobimba, et on essaie un peu de toucher quelques sujets d'actualité pour vous donner la lumière dans la zone d'ombre nyonso et les caca par rapport à l'actualité mususu. Et merci également à tous les partenaires de cette émission. Et je serai toujours fidèle à Yao Dilo Mampouya, exemple à suivre, et à mon ami personnel et mon ami de très longue date, Clovis, depuis Londres, na pesi mbote pa yazali, donc mutumoko extrêmement bien quoi. Donc na pesi batu nyonso ba soutenir de loin et de près mbote nabino. En tout cas, aujourd'hui sur votre demande, nous allons traiter quelques sujets d'actualité avec mes confrères Ken Piana et Jires Malele. Bazanangai na plateau, tourmeka un peu tout décortiquer na bango ou soit tout développer par rapport à sujet d'actualité, il y a musique, il y a métier auto salara, il y a vie sociale na biso ndenge to vivra awa na Kinshasa par rapport à ba makambo suka na G ndenge zalara. Et pour aller plus loin, nous allons encore toucher sujet ndeko na biso comédien vie de loin, et à la fin pour chuter to toucher pe sujet wana toyeba parce que bato beli bato benga ba okoma par rapport à ba précision ba makambo susu. Nous sommes ici à Kinshasa et nous avons le devoir, Yako Pesabino, en étant Bapandi Sango, nous avons le devoir, Yako Pesabino, de vraies informations par rapport à la réalité. Et je suis avec Ken Piana et je reste à qui je dis déjà bonjour Ken Piana. Ouais, bonjour Francis, bonjour Jires, donc bonjour Nabande Rotou, Baolanda Biso na Fimbu News, donc Bambote Nabang. Jires, bonjour, ça va? Oui, ça va Francis, bonjour Naba internaute Nyonso, bonjour Ken Piana pe tozana sur na plateau et c'est moi zana bino na plateau moko. Voilà, merci. Mbaliboso na ozana plateau na. Mbaliboso na plateau na yo vraiment. Merci non ner wana opesinga lelo. Donc ça nga bien vraiment. Voilà, merci beaucoup. Non bana pas Ken et Ken toko to banda directement na ba sujet actualité à musique. L'actualité à musique a dominé ce qui est vrai. Il y a plusieurs productions et il y a plusieurs déplacements, mais ils ont dominé plus, pour être franc. Et les sujet, il y a Ndeko Nabiso, artiste Nabiso. C'est parmi des musiciens qui font la fierté de la musique congolaise. Donc il est parmi des musiciens qui font la fierté de la musique congolaise et pourquoi pas de la musique africaine. Nasir Batuta on a lobby boye, Batubaïbi déjà Nani Nazo Lobela. Et je suis journaliste, je resterai toujours journaliste, je suis obligé d'être au milieu des villages. La personne s'appelle très bien Fally Ipupa, qui fait vraiment la fierté de la musique congolaise. C'est notre ambassadeur, s'il faudra dire ça. Et je le dis et je le confirme parce qu'il y a des œuvres, il y a des actions, il y a des trophées et autres. Et nous avons le devoir aussi à repérer sa vérité et pas à téléspectateurs Nabiso ou Balandrabiso. Et l'actualité est dominée par rapport à Fally Ipupa Ken Piana. Et Fally Ipupa a eu trophée, Azuba trophée Lisusu. Donc moi je dirais que premièrement ils ont honneur Yambo Kanabiso, ils ont honneur il y a artiste musicien Moussoussou, ils ont honneur il y a Félix Wazekwa, il y a Kofi Olomide, il y a Richard Depoul, il y a Héritier, il y a Bango Nyonso. Mais apparemment bon d'abord on a l'ingagi avant na kota non elo mobo o le par rapport il y a obtention il y a trophée wana Fally Azu wana. Merci Francis. Premièrement nous na senga merci na artiste musicien ndenge yo moko utoloba soki tolobi que Fally aza ambassadeur donc batu ba pesa biso toujours raison parce que azo défendre biso azo défendre vraiment couleur ya drapeau mboka na biso omoni lelo ba artiste et musicien mususu tokomi omona kaka bolali bolamuki ono ngai ambassadeur soki ya nini mais côté musique au sentir pena que musique pene zate mais batitre kaka batitre moko honorifique o bazokende kozwa et pas ba mindelo soki bazo uta wapi bazo ya awa n'importe qui kaka soki aya coopérer bazo commissaire kaka ambassadeur to so bateki ambassadeur
ce qui y a des ordres, ce qui y a qui ambassadeur, il y a Kuluna, tozoe barapete batite mususu. Bandeko mususu bazozwa, l'état bandeko mususu baza. Non, na bwa keli mutute. Non, Franciba, opesinga question. Question mususu. Voilà. Yo po bandi ki nevite na makambo mususu nde. Kasi yango na lobby boy, yo moko bimisi, yo moko lobby Fally azana ti ambassadeur ya musique na biso. Yango na lobby boy. Point de vue na yo ezani par rapport ya ndeko. Point de vue na ngai ezali, point de vue na ngai ezaka positif na sens que ba vie na biso ba papa chéri. Bandeko na biso ba frère, bandeko na biso ba héritier, ba vie na biso nyonso. Babetaki c'était na ba émission presque nyonso balobi non musique ya Congo ekiti ba ivoirien ba botoli biso place tozo bunda pour to récupérer place o tozalaka nango po kala na Afrique RDC na maramba musique RDC za net numéro 1 bandombolo wana ba ivoirien ba imitaka ba style na so ba style ndombolo. Lelo Fally azui ba trophée o ezo salanga plaisir makasi na ba trophée nyonso azui eza ya meilleur artiste ya Afrique centrale. Déjà na Afrique centrale Fally po azui 3 ni wana ya Afrique centrale asimbi yango na maboko. Et la kisi ke na Afrique centrale soki tolobi totanga artiste numéro 1 ya Afrique centrale. Oh l'équipe artiste tout ya Afrique centrale ezali Fally Ipupa po bato ba pesi ye trophée wana baza ba congolais te bazali ba américain. Donc nakoloba bravo pour na wana. Donc moi je pense langage wana o esalema ke non musique na biso ekiti ba ivoirien ba botoli biso. Je pense ba ivoirien bango moko ba comprendre que non musique to botolaki na Congo eza na garçon moko boye Fally oyaki ko s'imposer na musique. Donc yé pa yé a botoli biso azongisi musique na bango na place ezalaki. Donc il fallait pour pas félicitations. Deuxièmement otuna quelle sous question ni sous awa bon tozo évoluer kaka tozo évoluer ba rappeler au lobby ezalaka ya Fally a trophée voilà. Ngana olobaka Fally en tout cas auti kozwa 3 trophées na mbala moko Francis batos à la franc tout ça la ba émission pe ya vérité tout ça la ba émission net ya bazo baté obi ke masolo yo ya artiste et musicien akendaki na concours mo bo esale na mboka moko ya musika mboka ke artiste na ba trophée belé masolo na toyoka ngokala etikala kutu référence même na musique un kora 2 kora, 3 kora, 4 kora. Oh, vient à biso mopao. Ouais. Moutou a la biso ba trophée et bella dans la même soirée. 4 trophées dans balamoko ezala kofi. OK. Après des années, 10 ans passés, Fally Ipupa ye kozo la biso 3 trophées na soirée moko. Quand même na habité ceux qui te au salle émission to koloba nini lisusu. En tout cas Fally Ipupa bravo, félicitations. En tout cas voilà, je veux revenir Ken Piana na kangi déjà place au ngano to kangi lizita na ozongelo ka wana. OK. Je reste point de vue na yo sentiment na yo par rapport ya ndeko na biso Fally Ipupa ndenge azui trophée wana. Oui, sentiment ezalaka ya joie, sentiment ya stress te ya joie parce que eza honneur à Congo. Moni Congo lelo to na loba eloko à chaque temps Congo tous a représenté mingi na musique. Musique na biso ndeza représenter, yango ne représenter à Congo. Lelo na Afrique mawana po ba yeba ko Congo ezali ba on a ba ko na artiste musicien. Un musicien qui était Fally Ipupa. Lelo a remporté 3 trophées Oyo. Et ça après je crois dizaine à vingtaine d'années, il y a ba Kora, lelo Fally a na ngona Afrique 3 trophées na soirée moko. Donc ça elo mo féliciter. Ngana mo na place comme ma bête na bandeko na bango ba musicien mosusu. Ils ont comme moi ranking na. Est-ce que par exemple n'êtes pas musicien nini déjà ou soit na groupe nini ou soit batu ya batu nini ou déjà ba ngo mona ngo net moi ma bête. Non ba musicien congolais nyo sonné to zarawa. Soki mutu musicien na exemple soki nati ferré abimise loko mo boye. Parce que Ferré pas bima champion d'Afrique so toki robo sanangote. Ferré pas azo trophée ya mère mais année passée. Na meilleure voix, meilleur orchestre. En Afrique déjà tant un Congolais, tant un Congolais bimi meilleur chanteur en Afrique. Et ça peut fierté pe ya Fally Ipupa. Ça fierté, ça fierté. Quel parle si ça idée nanga. Il y a ça sensible. Ça fierté. Alors pas sensible de la vérité monsieur. Moni français ba. Toti kana no ko distraire batu.
organisation bino tout aratolo fallait faire abimaki soki meilleur soki nini organisation eza makambo esalamaki na Afrique eza bamboka ya bacorruption ozomona air tobeta masolo eza na niveau international korap ezaki non la sepe korap ezaki pe parmi la belle ezaki pe corrompu on peut na kati ya Afrique kasi po ezaki pe na kati ya Afrique na biso mboka oyo eza développé koleka Afrique d'ici des ate omoni ba sud africain wana eloko esalaka bango kaka ezaka po mboka yango se retrouve en Afrique mais bango kuna pena soko okoti mboka wana baza na culture ya makambo elekaka na Afrique te. Il y a quand même pas mal de musiciens. Au moins, la fierté de la musique congolaise. La musique congolaise, Fally fait partie aussi des gens où la fierté de la musique congolaise. Artiste la fierté de la musique congolaise. Mais il y a aussi Ferré. Parce que l'année passée, Ferré Abimaki est meilleur chanteur d'Afrique. Journaliste. Organisation totuna bango na tuna maka omona ba trophée te omona trophée ya yo kana expliquer yo te Francis ba pardon batu balanda biso baza mayele komemanga na zelo wana te ya batu bazo zela na expliquer yo non zela Francis ba na tuna na sala pe émission trop na batu okese wana na tuna ba pesa ngaka image ya soirée yango ba pesa ngaka image ya soirée wana ke ndenge za soirée ba obelela ke monsieur tel a gagné prix tel, mais c'est tel a gagné prix tel. Tout ça, tout ça, l'émission, on appelle ça défi. Base de la biso même archive. Il y a soirée ango, et les kaka wapi, bapé sa ango, bapé sa biso atas, il mange, il y a soirée, on a n'engue ba remettre artiste trophée. Tout le monde y a fallu, na katia salle, biso toza na besoin, ngapende na bwe na koke ndo soma na ngai ke komo na wenzabi ke kokuna na ye na ngope na bino, mindele mo boy, ya Wallonie Bruxelles, ba ocho no minga meilleur journaliste. Yo moko étant que animateur, étant que chroniqueur de musique, aux gens qui tentent au côté d'internet, c'est au vérifier. Na côté d'internet, et là quand tu fais une image, pour côté internet, tu vérifies. Tout le monde a biso angote. Yo quand singa na azoba, na tiana défi que non, bala ki sabiso image. Pour vérification na ngwe salema to monate. Yango mona batu baloba babi est-ce que trophée oyo nani yango sala ki yango est-ce que masolo yango toyebi masolo to epasaka na internet mais to fouiller internet to moni yango te. Si on a makambo ezoleka ba alexa na chaîne ezolax international batu ba landa ngo monde entier tozo mona biso moko en direct nde tozala otala ba kora tricage te bo mona ndenge bazo remettre ba artiste ba mérite na bango ezana ba azora pe ba félicitations ba ningane ba artiste zela Francis ba pona nini olaxa kimutema mabe na émission to sala pona nini ozolaxa couleur ya mabe papa $100 c'est $1 ba pesa rayo bombana no sentiment non bombana no sentiment non Francis ba sala émission logique mais yozo kisenga bongo ngai na kisote ngana zo poser ka question nazo poser question mama pesa ma téléphone na lobby la kisanga image ya cérémonie onde kona pesa téléphone ba pesa ngambongo ngana zoloba makambo eza clair honnête et logique. Question. Moi je t'ai posé la question jusque là j'ai rien confirmé na bato ba landa biso na ndako ba bi que j'ai rien confirmé ngana posé aucune question na biso OK Fally Poupa azosa la fierté ya musique congolaise c'est bon mais aza payé mon côté ba héritier bazali ba Ferré bazali par exemple na peso exemple na bineti Ferré année passée abimaki champion d'Afrique UNESCO bando bisanga champion d'Afrique wana bomona ngote nini te siko yo tant que journaliste question yo zo poser yo za ba preuve nango ou bien oyoki lisolo ba musicien na ye basimi trophée bazotambola nango ono tozwi ba preuve wana ya relaxation cérémonie au mona la cérémonie wana Francis ba kenobi que ministre ya culture ayamba même bango mais akoyamba bino boyeko aza autorité oki ya bango na likambo eza ya mafia son ami repose un peu ministre nso pe ya kufa na yeke son ami repose un peu tokota masolo kuna mingi te to ya mérité ba kasho tokota kuna mingi te son excellence akufa déjà tokima tokima ndeni akufa déjà que son ami repose un peu pardon vraiment pardon non banda ko expliquer très bien azaki kolobo pardon anglais on a te pardon tout ça la émission logique batu balanda biso bazo bate pardon en tout cas que son ami repose un peu mon konzi vraiment na lingi anglais on a te pardon Francis
Mais Siko, boso pe bisa musala bandinga ba non c'est là bandinga na biso ba journaliste ba ivoirien ba sali ba émission bazo critiquer ba artiste na bango bazo féliciter Fally balobi non botala nati Fally Ipupa lelo abeti musique oyo azo mériter ba biloko azobi ba artiste na biso baza na négligence tala ba émission bandeko na biso ba ivoirien basali vraiment ba sala ba émission bazo expliquer ba artiste na bango clair ba DJ Arafat bazo reprocher bango ke bokoti na kati ya distraction tala Fally nenga za concentré lelo Fally bandimi Afrique mobimba lelo Fally akomi monde entier balingi Fally yo yebisanga pena RT obeta makambo ya Fally artiste international tobeta na makambo ya artiste local oyo zoloba ke azoki papa totika distraction pona nini bolingi vérité te mais oui que yo Jésus ye moko aloba nini oloba mabe sans blague non ndeko tala ngazo ebisa yo totia nyama na nyama topesa nyama nyama valeur nae Fally azali artiste international ngako na mona raté ke héritier auta ko bima awa ambassadeur de la paix avec beaucoup d'honneur et ça lui fait bien pour la musique na biso bolobeli yango nzambe na ngai héritier to mona ki na ba image wana pa oloba soupe za kuta bon problème ezate ah wana pa oloba soupe kezaki olukuta po héritier to mona ki na ba image awa eza pe honneur ya musique banga pe na ko ke coopérer na ba mindela wa ne bukisela ba te ba bimisi nga pe ambassadeur papa ba image papa nazo bisa yo na quartier général na bango soki lelo na kati ya Congo na biso héritier aza ambassadeur de la paix c'est que ngai naza ambassadeur saint de la paix koza mutu neti nga ozwi otali ndenge nga naza ozwi héritier ndani akozala ambassadeur de la paix eri aza ambassadeur de la paix parce nga nakozala ambassadeur de la paix te poani po ya sala nini te problème eza te tokende kaka est-ce que ok nga nde na boye avant nayebana na internet mutu abimisanga eza nani eza Kadhafi Mobutu Congo mikili live est-ce que yo mona nga depuis na sala fimbu na sala opération ya koboma place nga na utake nazwa ba journaliste nyoso o basala kana Kadhafi na ba monteur ne nyoso na baya sala na fimbu déjà na kosa la guerre wana na Kadhafi te na reconnaissance o nazalaka nango ke wana eza ndako ebimisinga sandako wana nde ya mso na yebani te na poto Kadhafi merci sikoyo nangai mutu na reconnaître Kadhafi bongo na héritier longwe maison mère ba Oliviera banani ba mususu pe o bazoya ba tunyo sona bazokende kuna sikoyo ki ambassadeur te soto bi total la parcours na ngandenge na longwa ke pa Kadhafi po chez Kadhafi kuna pesa entreprise neti wenge musique maison mère soki totali ke ngai na boya kotia trouble peut-être na site oyo ebimisanga ye peut-être azoso ba musicien azo détruire ndako place o ya hôtel parce que ngana ye na ndenga logique nani ba ko nommer ambassadeur de la paix ce que ça pour nous rejoindre ba musicien laisse-moi te dire que c'est un faux débat parce que même place o ya uta bango pe bazo ba musicien pe ya orchestre musuzu eza makambo ezala kana ngo musicien azana moi sandumba on ne peut pas tarder là aussi musicien azana moi sandumba ken pian mais ngana poser question ngeza très simple okoloba peke oye boza facile à corrompre facile boza parmi bato ba facile à corrompre na rectifier mon rectifier loko wana na rectifier le côté Francis ba hotel ozotala la intérêt na yo na yebi yango très bien ke ngana ozotala la intérêt na yo na yebi ozosala ezali tindika tiakal ke lobi soki tokutani mwa mbonga carburant ko bima Francis ko sala sanga émission bongo te nga memi on ndenga logique nabi ngape na longwa pa Kadhafi ye pa wenge musique à maison mère tokende na nenga bila nani oyo ba nommé ambassadeur de la paix na ba parcours na biso ce qu'on a bien donc ndenge pe na loba ke Fally Ipupa aza ambassadeur ya musique congolaise azo sa fierté ya musique ya Congo awa donc na la paix sans carburant alors répondre na oze la paix sans carburant non o lobi bongo nga sikoyo sikoyo na appuyer langage na yo obando changer version o faire pas bimaki bo o so comprendre que entre zela parmi les champions, Zela, Francis, parmi les champions, il y a toujours un champion. Parce que les lois sont qui te lobby na katia musique na biso ya Congo.
nani oyo aza numéro 1 ya musique soki otangelanga kombo mosusu en dehors ya Fally wana na moni des autres journalistes ya tricage malheureusement ngandi muna poser ba question ozo poser nga ba question après nga na tunio par curiosité yobi malheureusement nga ozo mona siko seko za tribalisme malheureusement ngandi muna ya solo eza émission tribalisme ya solo ya mbanga parce que lelo ngandi muna yambi yo pese la jour ya mbanga yi tuna nga question na ndesko ozo opportunité ya royoka siko réponse oyebi na toki po na vérité onga nazoloba yo lingi yo pakolango poto na bimaneti mutunga na okosa bato vraiment Francis ba te problème na ngeza nini problème na ngeza li avant je respecte à vous mais au chepé la stand by trop hein je reste Wuto Pito pale. Aga pito pale ya solo sabla. Sana pito pale. Doya za pena pito pale. Faut pas comprendre ba ba débat na biso pe. Mais au moins to tia ka pe ba musicien que non, musicien oyo a na local to ça la part des choses. Ndeko na biso to tia entre Fally na Ferry. Moko azalaka local, moko az international. Bobi misango na poisa bozela sko nini ken pe nanda loba. Ah rival ya Fally za Ferry. Asa rival na été. Chaque fois nde na lobi bongo parce que soki boto na maramba Fally bobimisa kombo affaire yango na lobby baza batu ya niveau moko te baba to niveau moko te yango tala kanga yango mona kanga et okopesa biso na musique ya muto alekinga mulai okopesa biso différence entre bango mibale différence ah ouais différence ezaka na ba mérite ah na ba mérite kaka na ba mérite différence ezaka na ba mérite OK. En plus, tozo mona pe ba fruit ya misala na bango. Lelo Fally vitesse DG oyo azanango. Fally asala makambo ba artiste international basala. To mo lelo afongoli chaîne na télévision to cause afongoli na chaîne na radio. Musicien moko te azanango na Congo. Azana studio d'enregistrement na ye. Azana siège ya répétition. Orchestre tout et foutelaka. Yaza na siège. Aza artiste moko très bien organisé. Lelo Fally po kende Braza, a kende teke akena biti wana zela mulongo. Asa organiza ba bon na ezali ba chauffeur na ba ozoye ba kati. Ah on a mona ba kenda au salle la émission. Problème exact. Bongo lobaka pe ba vérité. Au bout dans l'émission va payer $300. Problème exact. Ba pesa nga $1000, ba pesa nga l'autre côté. Eza question d'honneur. Question d'honneur. Papa je reste. Point de vue par rapport il y a Batoune Bazor Loba par rapport il y a trophée à Fally bah Msous déjà bah comme murmurer il y a quand même des musiciens des gens quand même au bazar de bonne foi bah c'est toujours ça yoka na noté toza ensemble banda pena banda toza ensemble yoka te yo vanda pena awa vanda pena mais est-ce que yo a posé question assis sa question c'est là si sa question assis na ye idée question na ye ata yo moko bino parce que la vie idée la yo dans la okota ba tension nga bondeli si sa question là iba na sana non na si vous poser question nga te yo zo kota sekondeli si sa question ba corrompir tele na Congo Dieu me va papa te tika oloba ndenge wana nga oyebi bien nga makambo wana te nga na ngo église au milieu du village si ça la question là journaliste moko non aligné ya metakala na bino bato bozoko sa bato ba serezo bima te nga makambo wale zakate arrête tika vous baro papa tika toi la plateau bato la biso quand même attends balanda biso balandi ba vidéo ya ndeko na biso papembo mate parce que nga na sala bêtise yango na bi bato balanda biso yozo boya balandi ba vidéo papembo mate déjà zela kasi zela déjà mona na makambo wala façon zo kende oyo na mona otombeka wana te au nom de Jésus non au nom de Jésus la moi je sais pas au nom de Jésus la combo la papembo manda sambela Jésus te pas même mulimo OK problème ça continuer bah musicien et belé bazo réagir par rapport il y a ba mérite il y a Fally Poupa voilà et misusu il y a bonne foi ba mekange pe ko féliciter hein ba poster ba nini moi félicitations pour na Fally Poupa mais tu peux dire quoi par rapport il y a batu oyo baza jusque là na moi ba doute tu que ba doute on est cause nango par haine ou soit nini ezala haine ezala avec ba raison na bango mo ba yebi mais tu peux dire quoi par là par rapport il y a situation là bref na ko loba omoni kimutia mabeso ko mokola e ko mabe toza ba congolais biso nyoso na minute oyo
lelo musique na biso ebeta la ken mai musique na biso ebeta lesu na potote musique na biso ndenge ekoma ekita parce que bandeko na biso ya poto balinga lesu te ba misa bakende ko prester kuna alors lelo ba trophée ka ba misa bazo oyo ezo ma tsape moi musique na biso soso au moins que musique ebeta na potote mais ba bengisi misa na biso quelque part ake azui trophée eza honneur ya Congo eza honneur ya musique congolaise tout ce que vous amté à mabe bongo lelo soki mutu musu pas eu trophée na ndeur afali pona okota moi mukele boga pa ozo trophée na pas award OK ne ba otiko les boga azui ba féliciter alors eza nango simple et okita c'est le Pazwaki c'est le azui c'est le Azwaki c'est le azui ah OK Mazaki nominé Azazan n'a pas award nominé azui que les boga fali azui 3 trophées na Afrima mais c'est le Azaki nominé hein Azaki nominé bon on a habité sur la catégorie nini na monaki acha profil na Azaki nominé mais on a habité sur la catégorie nini na habité sur la catégorie nini donc bref ba musicien to sala na mwana muninga azui sepela iba ngana lobelo moko omoni makambu ya musicien ranki na musique ezaka sera wera na jeu muninga azui sepela na mais pas keneza te te muninga azui sepela po yo betongo ko zo sepela OK azui te ce qu'on a sepela nango loba na ogire comprendre musique polémique makasi yaka sera wera na jibe jibe so ba musicien ba ba mituka cher ba musicien wera pe ba na mituka cher jibe so qui a proposé voyage aux États-Unis ba musicien wera pe ba luka ba betata voyage moko ya France mais lelo eza sous le kate lelo komi muninga osala makambu yo ozawa na tongo midi pour ko critiquer ka ekara ko fingaka non ce qu'il fallait accueillir ce qu'il fallait que États-Unis yo luka okendata bandundu ce qui fait ake Bukavu yo luka okendata Lubumbashi ce qui hérité que Côte d'Ivoire yo luka okendata Cameroun ata nini ata mampo ata mushi ya ngwana ndeza musique auto sala musique za ngoto vandi midi tongo midi poko finga ba internet ndio ekoma ka ko finga ba internet ya ngwana musique te to na posa ba trophée wana ko mo mise ba mo la mise na sutu ya Congo okendata obeta ta na mushi côté ya masana Clovis place na okende lobby pa masana Clovis na babandu na bakati kuna eza mboka na biso za Congo to vieka poto déjà musique faut son alelote totika kimtea mabe ko finga ka ba effort baninga muninga zui ndenge fallait su ba trophée za honneur ya Congo honneur à musique congolaise ta baloba kuna baloba te que non fallait pour pas misser so ya mboka baloba artiste from DRC DRC loi RDC donc eza makamu fato za na honneur to za na osengo wana to mona na ba fallait na biso bazalaka ba wera na biso bazalaka ba vera mbona biso pe bazalaka vous comprenez eza honneur ya Congo na ndenge wana parce que ce que peut tous représenter te tous peut ba trophée na te on peut dire par là peut tu comprendre que musique na biso musique na biso kufa eza okufa to ba musique kufa musique yo kana le suite lelo honneur wana fali amati so honneur azong si musique na biso place oyo fali ezala donc eza ka honneur ya Congo OK souci na ngaza ba mission na biso nyonso ya Congo bazala na même esprit wana ba comprendre que musique na biso ekita photo tombola to tikana polémique vewe ka lobaka lo mo boye tribal world na deso lobela ko na sens nini lo on vient seguir mo sera beta concert na so jibe mpiana aloba tribal world na ye selon vewe rezalaka to sangana ba congolais nyonso to beta musique to tombola musique na biso Congo pour accompagner bien na musique et dindaki lelo soki honneur wana zo mpo fali pour comme tombola musique ya Congo où est le mal as artiste congolais to pese bonheur wana ba éloge wana pour les époques ba ve na biso ba ve beaucoup bazalaka pe à son âme ba ve Kester pe à son âme bazalaka ba ve Rambo bazalaka ba ve Ntone bazalaka époque nana ebi époque wenga te na Congo époque wenga kangaka mboka ezaka so moni koto groupe etemba bata jibeji groupe koto batawera époque na bango ezalaka les époques ba fali bazo rene faut to pesa bango honneur wana to comprendre que no musique ezaka succès vers ideal bango succès époque so succès tangu na yona ne kokite nzamba avandila te a peso kaka koluka to comme ça qui mtia mabe ko finganaka na place te na musique à Congo. Et aujourd'hui net autour globana moi je félicite yo moi oza un peu différent na Ken parce que féliciter les Bogarts Cappuccino et ça musique à Congo honneur à Congo et ça honneur à Congo les Bogarts qui on a représenté Congo so tel na trophée na ba komi artiste from DRC donc Aouti Kinshasa Aouti Congo pardon et ça honneur ya biso ya RDC. Voilà, Ken Piana. Opemi. Non, nazoka bon na opema ngamutu nazana makambo ebele aloba na opemelani. Yonde kendeka bien ndenge to kende. Oui ba ipeke les Bogarts pazwaki. Les Bogarts azui na ye. Ya azui na catégorie mususu faut koyeba. Omoni ya. C'est na catégorie ya les Bogarts. Kasi yango na lobby ya azui. Menga lobby trophée o esalinga plaisir na ba trophée nyonso c'est le Pazaki nominé na ba trophée nyonso to ya fallait ezaka ko récupérer trône wana ya Afrique centrale ko yela biso ngo na mboka c'est le Oscar Pazaki nominé
na moni kuta chaka ntina profil na tindele nga kutu moi mususu basele oyo bakoma bango bapoubele te papa nga pena na fandi boye pena nga na obeta lisolo sele awa sele aza poubele déjà bango babato ya masolo awa te wana komi ko insulter mon ce n'est pas bien quand même na musique azalaki neti soso oyo eza nao na misuni na sani lelo tant robeta pena masolo sele o vraiment na koka te. Voilà, Ken Piana parlons des productions, il y a Fali bauti déjà kokende ba mission déjà bakei on a ba production wana ba ka ko défendre ko représenter les sous Congo ailleurs et ndeni yo ba bino ba viser bimite to bo Hollanda to ba voyage mswez ali bon na ndenga mabete offensive na moni question batu ba to nanga trop na batu apoto ba benga mwa mingi. Je pense ngana kete mais passeport nanga voyager na kati ya mallette sur nga pena passeport nanga ke États-Unis et ke na kati ya mallette na kati ya États-Unis d'Amérique. Je pense que batu bazala na bango tempo pole njo mwendo tuchunge Mungu atafanya tu. En tout cas Mungu atafanya passeport yangu eza na kati ya États-Unis donc eza wana okimate Francis ba nga na komi de mukoloti nga na sa vile nga awa na otangisa bana nga zala na bana na mwasi na responsable awa elo moko oyo esala nga ke na kendeka na kima na bandela via zéro bana awa pe na kini na se retrouver. OK. Siko soki na mutu se sentara bien na quoi na place à se retrouver. OK. Siko peut-être na poto $100 na bango $100 na biso na kini eza na valeur emso kolega $1000 au mutu a touché na poto. C'est bien moi muke o na ozo wana lipa na ngubo na zolia pona nga ekoki nango ka awa na Kinshasa pona nga bamboka msusu ezaka kwenda vutuka na ke na zongi nakeka na zongi po biso nyonso tu faire du compte na biso tozonga na soka na tozonga ra poussière tozonga ra mabele kofanda na poto elakisi te ke okoti na vie mususu okoti na mokili mususu tozaka na même mokili ya Nzambe biso nyonso toaka na seya toaka na seya soleil donc okay. Voilà, Ken Piana, il nous reste des sujets où il faut tout mettre un peu toucher en gros. Mais félicitations, ouais. Tout toucher en gros, mukie. Yondesko onde ou memande milai. Yara mabe fort. Mais tout félicitations à Fali Poupa et sincèrement, bah tout. Ken Piana. Mais il faut retirer le guano le binga à lire à la reine à sous émission. Il faut retirer on peut aller en bon. On peut clair, il y a fallu aux olobos. Vous doutez. Oh, mais félicitations à Banda qui ont déjà un débit à émission. J'ai félicité l'artiste Fali Poupa parce qu'il fait la fierté de la musique congolaise. Il fait la fierté à pays Nabiso. Là où peut-être Léopard, ils peut savoir déception, mais Fali Poupa, ils peut savoir honneur. Et aujourd'hui, je les reconnais et je sais. Mais on ne peut pas, je ne suis pas obligé à aller dans la même lignée ou soit même penchant Nabino ici au plateau. Parce que Norbeb sa cop nanga, Norbeb sa moussa nanga. Merci. Et tout le bando bongo la motema. Merci vraiment nengo bando bongo la motema. Bando comprendre makambo za bombo bando bimis. Voilà, merci. Ken Piana, parlons des sujets à Yandeko Nabiso, frère Nabiso, comédien, vu de loin. Et ça fait tellement mal. Je reste pas allé parmi les chroniqueurs ou prochains qui proche naé artiste naé au mega un peu que on a ce plateau on n'a pas géré parce que yom to sala kina bango émission et à travers yo to occuper aux moi ba source d'information msusu et sunga biso pe bandeko ba Hollanda biso bazana no ba ignorant jusque là par rapport à la situation il y a vie de loin et zandenge nini kuna. Oui, merci d'abord na question non. Bah zelango vraiment pour Nicolas na minute tout ba na suspense parce que ba position artiste était bon biso beto za kiwana tant to komi to tuna ki même question ba artiste na pe ba boya ko bisa biso to ebite so ba banga nini jusqu'à présent to ebite ce qui situation les a comment parce que bango moko pe balo bakaka azanaï so tu bango question fille lote azanaï azabite azanaï bimeka na tongo donc azanaï ndeka bango ba azanaï biso beto landika azanaï mais azana terre maladie
biso to yebi ke vie de loin azaki na maladie na nzoto mais azanaye bazo soigner maladie o azaki na nzoto mais bango nso babo ya koloba na biso place pena exact o azali babika ke azanaye biso pe to lobaka azanaye donc ce qui information monsieur ko ya après nde to yeba ko informer apparemment azaki na voyage avant au sala peut-être émission na azaki na voyage et azongaki déjà Kinshasa non nga pena vie de loin tina ke kuna na siège na ye na tikolo monete ba mission na ye pe ba biso pe te kaza na voyage ba lobika kaza na ye abima na tongo OK ba bia azaki na pala abima na tongo donc place ake ba lobi pete donc azana ye kaka bango ba lobaka kaza na ye donc biso pe to landa azana mais au meka kempe ko sala ba investigation oyeba par rapport à rumeur que il a été empoisonné gravement non lisolo poison vie de loin ba tutu ba bien ngoza ya kala ebima depuis kala ke vie de loin azaka empoisonné tout baby que 9 dollars empoisonné so ba mon pe vie de loin nzoto pe comment okita par rapport après information on a poison nzoto pe comment okita il est pas ça la témoignage que ba empoisonné voilà na ba empoisonné donc biso to yebi que non azaka empoisonné état de santé na ye ezala bien tel sous parce que azaka na poison nzoto parce que ko yeba na minute oyo so kaza na état critique to azana état nini wana mingi ba na vérité za ba comédien na ye parce que tant que ndé kuna ba pesa biso ka version que azana ye aza bien. Voilà, Ken Piana, par rapport, il y a artiste vie de loin, mais Mouté Mamabe, vraiment, il y a Luka Rosala Lemsou Mouninga Boye, à côté Mabele Bakundaye, pendant que vie de loin, Azapé artiste comédien Oyo, Azo servir Pemboka. Tant que tu peux mon arabe sous ça l'arabiso plaisir tant mon arabe na babilo on a ça la c'est ça arabiso donc ça l'arabiso vraiment bien et aujourd'hui az mutande on a azala lisusuté bon azali na yebi ke nzamba osala mais na osenga ndeko nanga ozolanda biso ozolanda pene émission est-ce que ozosala vraiment bien makambo yo osala oyebi ke na yebi yo babetelanga lisolo na yo makambo tout carré mais nde balobaka ba vérité nyonso ezaka ya lobate mais oyebi conscience na yo ezali ezosala ekozomona be émission lelo etomboki pour na vie de loin yo moko muto sala acte yo ezolobeloni o gagner nini parce que depuis o sala acte oyo na yoki nanga sango te ke osombi immeuble na yoki sango ya bakari ba jeep ya sika oyo somba te mais na yoka kaka basango na yo ba activité na yo nyonso tout e marchaka nango pe lisusu te komaka kokita mutema mabe futaka te lelo ta vie de loin ngwa kufi vie de loin kufi tokepe to kondie boina boina est-ce que ndeko na biso oyo sala makambo yo otika la monument non Francis ba pardon okoko tanga na pièce te est-ce que yo muto sala makambo oyo est-ce que yo tika la monument biso nyonso tu omoni mabele wa munene wana ezala na nécropole wana place oyo baexploitate wana biso nyonso tu tokendeka kotondesa kuna liweza pona bato bakufa te liweza ka pona bato ba kufa lelo te liweza nzela na biso tu ba millionnaire kutu bato bana ba mbongo ya danger kutu eloko bazela prise asuki ezaka liwa kaka po liwa kaka nde séparé na nyonso gagner na mokili yango mona ba biso ya mso fandi bolobi eza na importance nini na luka nazwa nyonso ya mokili oyo sima nango na bungisa na pede aminanga c'est mieux na luka kaka na malembe o nzamba zopesa asengi ka nzambe merci olena tialaka muninga kuna vivaka ndeni muninga kuna po il faut tozala conscient nyonso tozoluka nyonso tu tozoluka même bana nyonso tozobota même nini nyonso tu eza ekoleka nyonso tu eloko etika l'éternel ezate donc tokoleka komona pena ke baninga bakoma pena kosala ba émission ba congolais nyonso baolela na kombo ya vie de loin pe yo moko conscience no eza wana ezosala ke ngande na sala muningo mabe Inch'Allah pour la première fois na mona ozaboya te sala nga pasi komona muninga zo souffrir muninga ngo apes po okoma na niveau ya kotele poison ezaka rapona ki mutema malamu apesa ki confiance bozo fanda na ye boliaka na ye place moko azo pesa confiance ya bikoza muninga malamu osale mabete mais
problème est Voilà, je reste moi mot de la fin pe ba dédicace na ba ndeko baza Rolanda biso ba soutenir rayo. Oui, mot de la fin kaka bandeko Rolanda biso na bi que to blessé mutu te lobika ba vérité. Na bandeko na so amisé congolais tous en amour. Ya kozala ko ndima muninga na époque na parce que yo pe époque ne ko ya ba ndima yo pe ba to pe ba betelo maboko. Pe na betaka c'était na bateau yo ba bureau ya ba mise ba bureau ku tout ba bureau c'est trop dit bateau ba kenda ba malanda ngula ba mise po mise memo poto memo voyage ngane na kabina luka poto pa mise nte soki bozawa na pona ko na ko bomaka ngai si utu ngapa ba musicien bozo na bino loti boza na bino loko moko te po mise wana ko boya nenga te po na bino pour place na bandaka na boza rakati donc voilà merci na ba tout balandinga dikunde mpoko bonyomo na pesi mbote mon vieux Raoul Mulobo tour d'Europe Raoul Machoupe na pesi mbote na Gilles Mwana Mputu na bosanite Jimbela ou venanga luzo mbata bino to bolandinga merci na bino bo continuer ka s'abonner pe na wanta shili susu bandeko na biso balanda biso na film buto ja toujours together Fancy ba asa ya biso to za kana ibo bika ndenge za na merci Ken Fiana ça va. Ouais, ça va. Fancy, tu as pour bêta c'était le moko. Fallait même délégation à 21 personnes. Fait n'absolu dit badia takei. Na ba artiste et musicien donc il baké na dino lia ke pe au bureau paquet na Canada. Deya paquet. Il y a kenda na mais sous les pe azwaki avion lelo. Il y a que les États-Unis qui ont landé là-bas contrat moko za kuna na niveau États-Unis. Bon, Manning de John, Maramunyo surtout ça les maras surprise. Manning de John pas mon anaté peut-être peu biso peut aux surprise azana fali na Canada. Voilà. Et ça la biso toujours bien. Donc il n'a pas si merci na banderonyo surtout vraiment bolandi biso c'est Pauline Lumumba. C'est Pauline Lumumba na Genève. Venanga Luiso Mbata, venanga Jimmy Bela. Donc il n'a pas si merci à Tron Adel Djorobago Danger, Prince Yaweli, Mister Versas, Prince Yaweli Yoyebi, Sœur Nathalie Neymar, n'a pas si Bambote, Patrick Mayangi, producteur ya Mounene ya Fashion, n'a pas si Bambote, Richard Amelin, l'international, patron à Katia Londres, wana n'a pas si Bambote Belé, n'a pas si Mbote na Gauthier Mascotte, pire vieux Gauthier Mascotte, Junior Mawete, nan. Les Gauthier PC Mbotete. Oh, les Gauthier za petit nanga, les Gauthier za petit nanga. Donc on appelle si Batutu Bambote vraiment Batutu Bambote. Merci. Voilà, chers amis internautes, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de cette émission et là je remercie directement il y a Odilo Mampouya, exemple à suivre, hein, boutique exemple à suivre donc na Avenue. Donc, comment on appelle ça? Ah, il y a Odilo Mampouya, Avenue Kimga. Donc, au Pala, croisement au Pala, na Avenue Gambela. Donc, na Kwenka Kawana, na boutique exemple à suivre. Donc, boutique exemple à suivre. Et ça ramène maintenant aux anapoto, oye, on a kin, qui est au Bossana qui valise na yo place Mongo Boye. Donc, au Kiko Kendekuna, au Late, la wana babiloko, il y a originaux, bas originaux ezali. Biloko nyonso obola tarakuna na mikili awawa direct na boutique exemple à suivre chez ya Odilo Mampouya Ari Matushi Mazawana donc ma camion surtout ezali bien et na pesi sumbote na master na ngai Clovis master na ngai depuis Londres master na ngai Akala ya Tongo na pesi mbote et je remercie aussi tous les partenaires de cette émission ba critique nabino ba conseil nabino et ozala le bienvenu na Zozelango. Bonne suite des programmes sur votre chaîne Fimbo na Fimbo. On se retrouve très prochainement. Ciao.